Bandeko naibisa bino vérité. Sererando oyo, Karine Mokonzi la baronne, Yayuda, Miss Mavondo. L'avenir appartient à ceux qui ont les relations. Ceux qui se lèvent tôt là, c'est pour éviter les embouteillages. Bolandango penza bi. Nalobela bino vérité. Bien sûr, nalobela bino makambo ebele ezalaka vérité. Mais oyo, fona lobela bino. En plus, malembe. Nazoloba malembe. Bongo te, bokoyoka très bien. Napia bino na mbote, comme d'habitude. Mbote, ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, barando, na barandonete. Mbote, batoyo, balingaka rando. Na ba oyo, balingaka rando te. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, bana mike, na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, vérité ona kolobana bino ezali ya rando, Karine Mokonzi la baronne, Yayudas na Miss Mavondo. Et les autres kaka. Mais na basé na bakombo onatangi. Bandeko, banda rando wane bandaki. Tina mokola lelo, Karine Mokonzi, azana posa ya kosala penza eloko moko te, oyeko tchabango na difficulté. Je sors avec toi. Tu fais une semaine sans me demander des fesses. Je te barre. C'est pas normal. Tu vas me dire qui te livre ça. Bandeko, eza vérité, bozala calme. Bandeko, foko yeba, la baronne, ezalaka habitude naye, to mentalité naye, naye bite. La baronne, batu oyo, avanda na bango, tango baye la kaye rando, tango azongi saka, tango achaka bango na nzela, makambo musu tomonaka, neti la baronne, atake bango makasi. Matakaka makasi te. Ndenge zoleka na Yayuda na Miss Mavondo. Bino bozomona neti la baronne atake. Bazozo na bekirima yanzi. Bakomo benga Yayuda to Miss Mavondo. Ba mosokisi. Ba abonné. Ba chinois révolté. Ba komo loba. Aza David. Eza parti ya rando ya monde mokonzi. Siko bato ebele bazo kanisake. La baronne aza penza na makambo kaka oya lobaki. Entre temps, soki botali bien na rando ango, la baronne motazo écrasé côté kuna. Basio bayaka na pas qui victime onga basalanga mabe moi on m'a trop brisé mon cœur ba petana ba faux ba petit noko soko kuta ina e brisé lisusu son cœur na tour na yo ba faux ba petit kolanda ba discours andengo na te kolanda. Donc la baronne azo beta Yayuda, azo beta Miss Mavondo, azo beta Ekirima yanzi. Bango moko pe baza conscient bazo betama. Alors baza na posa Yayuda a résister. Yayuda pe aza na posa a continuer. Parce que Yayuda azo bénéficier.
mwa basuki ekomotekama. Mafuta wane tekamaka te bande. Wane laki kaka pachela la baronne kale. Wane ya makambo etali bango na rite acide. Alors la baronne ndenge nini nayebi ke azala makambo ebele asalaka yango te. Nayebi yango lelo kaka te. Nayebi yango banda kala. Même soki tolandi maloba ya Jael alobaka bazana ba limite. Siko Jael tango alobaka bazana ba limite alobaka na la baronne alobaka na mutu mosusu te. Alobaka makambo yo la baronne akoko bombarder. O yepe akoko bombarder la baronne. Mais ayebi makambo la baronne azana ngote complet Jael. Mais la baronne ayebi makambo complet o Jael nango. Nakanisa bo comprendre moi moke. So bo comprendre te na bandela moi phrase yango. Na lobi boy, même Jael alobaka boy. Tozana ba limite na bato tova na bango soki rando na yebiki boy te. Alobaka na la baronne. Donc ndenga vanda na la baronne, ndenge basala makambo mosusu, ba membre équipe nationale ba yebate. Alors pa ya Jael Show, eza makambo très important. So mwinka mbala olingo komone doyen, machakado, mbuta. Omasoka ba komana, kotune acheter. Po époque ba komo wane salamaka calendrier zalati. Yo ko machakado, na alphabet bo sanango. O mbuta. O mutu mo ki ba benge doyen, comme au sala jo tune acheter. Ayebi pe ke soki rando makasi la baronne akopupule na makambo wana. Yepa kopupula makambo a bomba. Mais siko eza bongo te. La baronne azana wana, pazana mosusu o Jael ayebi te. Mais Jael nyonso azana ngo la baronne ayebi. Siko ekokani te na ba oya ba Yayuda na ba Misu Mavondo. Parce que la baronne pourquoi za ndenge moko te o eza poto. La Jael na bato équipe nationale, la baronne mutapona bango bazala ba candidat n'équipe nationale. Donc na super talent ya Karine Mokonzi, mutu moko te akota par hasard. Akota na volonté ya Karine Mokonzi la baronne. Mutu moko pete neti ba grâce temo alongwa pembeni ya Karine par hasard te la baronne ayebi. Alors sikoyo na poto eza différent. Bakota pe na volonté ya Karine Mokonzi mais conditionnel. Ba Yayuda ba Misu Mavondo bakota na embouteillage pona lobaka. L'embouteillage à poto. N'expliquez bien. Ce qui la baronne, azala déjà na poto. Azala nationalité naï. Azala vie naïe, yemokoto vie à famille. Azala monde mokonjo azanango. Baninge bakota te. Ce qui bakota ki, baninge basala casting. Eza vérité. Nazo segate, mais baninga basala casting. Même Yayuda, soko yaki à travers Hans Lozolo, aninga kosala casting. Donc, bakota sikoyo na condition moko ya poto. Tolo belango bongo. Alors, siko na rando oyo, bango moko ba yebi. Bazo banga pe, mais le kola Yayuda azo bénéficié andi marabarisque. Moutasali plus de 22 ans na commerce.
banda mwana ateka parakuka andima riske babeta efimbu ake classe na parakuka aza na libala akovoyage partout mobali akondima akoboya te ata lobaka mobali ne akokopekisa ye bino moko bobule bien nga na koloba te kote kuna nazolakisa kaka ke ya yuda abangaka riske te soki azobeneficie na yango wana azokontinue rando ne kirima yanzi na ye azoencourage bango mpe azosolola na bango mpe cc mpo ya yuda presque chaque semaine 3-4 fois asololaka na bamembre yekiri mayanzi tikela biso makelele wana eloko te yo somona moto ambongo aloba batanga bato ambongo batanga yo Eric Mandala patron Abeda Chou prêtre Dr Jeff Njadi Leteta honorable Paul Bongana moto avanda kimia na bambongo na ye lokwa munduki ya silencer yo bayebiso ke mbongo elinga makelele yo somona na banki batie musique tikala biso makelele moto apasi olamba matembela provisoire 3 jours yo tia makelele oluka ndo yeba na yo lungwana yo telongi lokwa mbala manyango wana mbongo wana eloko yo ata bino moko so boyoki na badirect ne azoloba bien sûr azoloba bapiaki conseil masololaka ayambaka mpe mananita na ye bomonaki ayambaki ye rando oyo alingi yango mpe la baronne azomona makambo to bango la baronne akoki kotinda biloko ya moto mosusu écrasé ya yuda écrasé penza na bénéfice azozwa atiki akokosa nzango dimension mais la baronne lokola o eza mondi mokonzi eza mondi na ye ebandika na poto te la baronne a créé monde mokonzi même avant équipe nationale nakanisa soki bolandi bémission oyo ya tribunal ntango ebanda Vincent Chiluzi, Jazz Kavulu, Frank Stemai, Mombaya balider wana tu ya internet bokomona muto bavandelaki mingi apart ba musicien Karine Mokonzi la baronne. Donc ça créaki monde mokonzi mpe ntango bavandaki Vincent Chiluzi, Frank Stemai bango tu bazalaki na même parole mpona la baronne balobaki ayebi internet très bien ayebi YouTube très bien amaîtrisaka yango très bien elakisi akreaki monde mokonzi déjà moto tu azoleka na YouTube na ba musicien na bango ba chroniqueur na ba chroniqueuse atouti na télévision outi na radio outi na maya nzanga ndenge moko oyebi ke awa moto azomaîtrise yango eza Karine Mokonzi la baronne po bocomprendre mondi na ye asala yango kala alors ya yuda na miso mavondo Karine Mokonzi azobeta bango azobeta ne kirindika mais Karine Mokonzi ti rando oyo ekokoma na suka Karine Mokonzi akoutilize kaka biloko oyo azoutilize ba oyo ekoko bungisa bango na internet ebungisi bango na Europe kati o tokolo bandeti malade mukinza et puis tant ba menga na opi malade mukinza donc tu fais les gaz ils ont bimaté ils ont côté en kati dans au métier bimité ils ont na kati parce qu'on a kati et comment on dit ba pum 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 parce que na journée une fois toujours il y a dans une heure et quoi combien de fois et do ya pamba pamba pum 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 bazala boka en Europe
mais soka kute na mutu na nzela batuni yo kende wa la baronne makambo wana akobomba nazoloba vérité nga na pasa temps ebele ya kosolola na ya yuda nakoloba te mpo wana eza privé me tosolola mingi ya yuda abenganga mingi tosolola mpe ba 2 minutes te ba 1 heure ba 2 heures du temps nayebi donc nayebi bamakambo nasukisa kaka wana mpo nga mpe nazawa te mpo naloba n'importe quel makambo fo naloba kaka oyo elekaka na internet mpo awa toza kaka na internet ere moko todeviaka mwa moke me toza na internet fo respecte banorme ya monde mokonzi. Alors la baronne rando ndenge ezokende boye baza ekobetama la baronne Karine Mokonzi azomene déjà na kofrape pe ye mutu akoganye pa yebi ndenge akoganye yango wana verité yalingaki nayebisa bino yango oyo. Alors bandeko soki na beti verité oyo elakisi te ke bobaye rando eza na bilengi nango ekopia surtout kutu verité oyo nalobi bokondima na bino yango te mingi wana nde eloko ya bien esalaka nga mpo nga mpe nalingi bondima ngo to bomona neti ekokani ntango makambo ekochanze eza neti ntango na ya koloba nkana Magalilo mama tosololaki anegosiaki na nga yango natikaki kosalela bemission na baanalyse mingi bakanisaki yango parti ya rando meme na la Chine meme na bazozo sauf ye moko Karine Mokonzi yayebi yango eza verité mais sikoyo soki botuni Magali Lomama akoloba bel et bien abenganga to négocia po bo comprendre moi moke alors bato bozali na sima ya Yuda na sima miso mavondo bo kontrolaka bemotion na bino surtout bo salaka différence ya makambo internet na bavi na bino na libanda po ata tolobi oyo tokoloba me bino na libanda boza na posa ya kosala vi na bino bomene vi na bino to ekende ndenge ekendeke yango wana na rando oyo soki olekisi okomolala mabe ebongi pema donc pema mikolo wana koloba te to kolanda te to kokomante te nakanisa eza bien mpo lelo tokóma koloba wa mingi kutu bakóma kokanisa bongo apart nga na bamisusu mpe liwa ya madame euta na internet bandeko wana eza makanisi wana ezali makambo internet me mingi ntango balobaka ngo balobelaka yango comme makambo internet te ekoma comme makambo ya libanda ebima makambo internet bondimela nga parce que koya koloba ke liwa euta na internet otia mutu boye donc fo ezala na mutu oyo akobénéficie nango fo ezala na bénéficiaire sikoyo soki eza na bato bazobénéficie te to mutu azobénéficie nango te alors sikoyo pourquoi bakolinga mutu akende
po mutu azaleti madame alaki na mbongo na kanisa soki liwane ebongo na hôpital bakokontrole liboso hôpital po aza na mbongo baza na kapasité na famille na ye balandela ndenge abotamaki na makambo ezalaki soki eza makambo hôpital te alors boye bafamille bakendeke na kindoki sikoyo bakotala na kindoki nani akokosala ye bongo soki mpe balobi ndenge toyokaka baparane soki bandeko nde balobaki eza liwa normal alors fo batala sikoyo lokola ebimi bandoki te na famille na ye lokola mpe bimi internet te na famille na ye donc fo batala babénéficiaire ya mbongo bomoni ndenge ekendeki fo moto abénéficie na liwa wana meme ndoki azalaka na bénéfice na liwa wana oyo mpo na famille abanda kosunga bato ebele oyo mpo na famille akomi na mbongo kolakisa oyo mpo na famille yakundaki ebembe ye moko tosangisaka mbongo bandoki baliaka bato bongo baliaka kaka te mpo oza na mbongo to ya kitoko non mpo matanga moko ezali bango nyonso balingi bakontribue yo ti ebele balie yo bocomprendre parti oyo nalobi yango lisusu mpo bocomprendre mpo awawa mariage ya la baronne ezosalama bozotala papa eka bolingi asala lokola président Vital Kamerhe apia 130 ngombe bolingi bongo asala fete ye moko orke papa eka maréchal aza mukongo 100% mukongo ya bandundu na mukongo ya bazai alors bokalikile bien na bakongo obali mwasi obie mbongo libala tout d'abord mbongo libala ate coûté 100 €, ate coûté 1000 €, okoko tia yo moko te soko tie yo moko fona lobango bakoko lia yo vérité na bakongo eza bongo ebembe libala vraiment eza eloko bafungola nango miso awa ata moto atekaka nguba ata atekaka mabele ata alalaka na ndako manzanza alingi kaka tia mpo yokende bala alingi mpe atia mpo bakunda membre ya famille sikoyo yobosa na ye loba poto na poto mwa différent famille ya poto ekomema méthode mosusu famille mpe oyo eza na Congo soko ke poto bamonaka neti okabwani na tradition na makambo ebele wana esalamaka na bekolo tu na tous les Congolais na tous les Zaïrois soko ke mobembo bamonaka ngo neti okufi mais ozo communiquer na bango neti bazangi yo physiquement boye libela yango ntango mataka avion oke poto baleli mokolo yaka basepeli mais soko omati avion oke Luanda bayebisi yo bon voyage kobosana te yelanga miliki yelanga mwana popi yelanga shorisho olongwe mpe Angola oye Congo yelangai baproduit yelanga maputa yelanga eloko kuna esengeli yekende mais soko ozwi avion oke poto baleli donc neti papa eka na mariage kote mbongo ya libala akokopia ye moko po aza na poto
mais ba membre ya famille ope ba na poto lokola bazalaka mingi na papa eka alors faut batia pour vous comprendre c'est qu'au côté mariage boye biango bien ngezala batu ba yambaka batu ba tiaka mbongo po fete salama et la famille à moi aussi mobali pe apesaka mwasi na mbongo na ndenge na ye mais famille mobali équipera nango te pia mbongo mariage donc ya fete mbongo alibala bapiaka biloko bosengi bapiaka fete salama bakipaka na bango te bayebi eza ya bino mwana na bino bokoyi o bazobala eza ya bino soki balingi bakabela semeki na bango to bokilo wana na privé mais bino mboyamba bango bino nde bokosala fete mariage botieli bango mpe mesa ya famille ya mobali ya kitoko na biloko ya kolia kitoko misuni nyonso bango bakolia bino bolia tama tembele me na poto eza na banorme mosusu ntango mobali apie mbongo ya libala mariage mwasi atie mobali atie bakamaradi batie église etie bongo sikoyo na la baronne mariage la Chine ekokozwa ngo mpe charge wana eza kaka exemple bodose mama kimpi kozwa kimpi te na kotindela mandona oyoki atata mfumu yo mesala komona mingi bato bazeke na bakarte na bachateau rouge me na Bruxelles bisiko yaki na matonge mandona moko alaka wana turo ntango okokita nga na gare de midi okomona mandona azozelo akatoma nzoloko bon bandeko wana ya parti na lobi nazokontinue Grace Temo asali anniversaire alors ba analyse ekosalama ba comparango na na baron bandeko Grace Temo asali anniversaire na Congo. Anniversaire na Congo tout d'abord botala kaka na chaleur wana en plus les Afrique fala salango ndenge basalaki mariage na bangwa sali moko espace ou bien na libanda pai monsieur le maire asalaki elingo za mwana harmonie mais bango balingi basala na image à poto endroit moko fermé eleki nango pe bien mais basali yango na concurrence ya la baronne na ndenge mabete na ndenge po bakizengi bazo matière balobela la Chine ekokolobela yango to ekokolobela te la Chine soki ekolobela parce que traditionnellement Grace Temo fait partie ya Karine Mokonzi ti lelo ezala distance ezala rando Grace Temo fait partie ya Karine Mokonzi po Grace Temo soko ayi na poto avandi na mboka oyo la baronne azali bakokangama bakosolola bakotambola pe bozala calme ekirima yanzi nayebi bino en dehors internet bozapela bavi na bino ya mikakatano c'est bien mais bino bomesana nango soki bokomomona ekomi na mikakatano po bolingi bokompare bavi na bino na ya Karine Mokonzi bino kombo na bino bamokonzi te
bozana koko moko te ayebani na 5 planètes. Karine Mokonzi aza na koko ayebani na 5 planètes pe na humanité, voire même na ba extraterrestre bayebi koko na ye Tchombe. Bandeko na loba na bino lisusu clair po na lobi na koloba vérité. Boyebi ke l'église toshasaka ba démon bitumba ezalaka. Bon, toyokaka mpe na télévision baextraterrestre donc bato moko baza neti biso te, baza bato te, baza baetre moko semblant na biso bato, mais bazalaka na planète moko boye. Tomonaka mpe badessin na makambo batielaka biso na télévision. Okomona kutu balobi si bakanga bamisusu boye, si bamona boye, bamisu balobaka ezaka ba imagination, bamisu balobaka bazali. Mais bandeko pona loba na bino vérité, rien que la vérité bazali. Eloko bien lisusu baza awa. Bobanga te. Bon, bobanga. Po bazali awa mena bilongi obomonaka te. Bazali exactement na bilongi oka tozomona. Ndenge moko na biso. Ah oui. Bandeko bomonaka tango bobotaka infirmier amemi mwana sima baye kotikelo ye. Bana misusu par erreur bachanza bango ake na mama mususu mususu na mama mususu. Bomonaka yango bien. Bana mususu mama penza aboti mwana amoni mwana elongi na ye. Amoni pe mwana bien kangi elongi. Bake basukoli mwana baye kotikele amoni pe ye. Na tache oya bota baki nango na loboko, tache mususu na mukongo. Mais un jour, papa lobi ke mwana wana mwasi azwa zemi na mutu mususu. Bola ndanga bien. Na bandela po awe yendongo. Nazolobela be extraterrestre po boyeba bozana bango. Mama aboti mwana. Amoni mwana ngo penza na tache na loboko, mususu na mukongo, na elongi na kanyango pe bien, na misu na ye. Bakei, baye na ye, amoni penza mwana yo, ba chanze ete, ba infirmier pe ba moni, o penza, ye kaka nenga bimaki nenga zali. Papa pa moni, mwana bimi nenga zalaki, bakendaki na ye, azongi pe nenga zalaki, batali pe video o basalaki ezakaka ye. Alors, mwana bandokola na famille. Un jour, papa asiliki alobi mwana yo otrompaki ngai na ye koyeba ngo sikoyo mwana kokozala yenga te. Alors, mama lobi aza mwana no nga na bimana mutu moko te tango wana. Bakesala teste ya ADN. Tango basali mwana bimi ya papa te. Eloko mususu mwana pe bimi ya mama te. Bo comprendre siko aza mwana nani? Bandeko be extraterrestre bazali. Baza na kati na biso. Baza batu normal. Surtout côté bazozo bakoza la paix. Bon, wana na lekisi. Baza partout. Na Chine pe extraterrestre bakozala. Na politique pe extraterrestre bakozala. Surtout na batamayele.
bakokozala na bapaster bakokozala bandeko nalobi teke paster soko moni aza na défaut moko neti frère Patrice bongo te. En plus na tiepe exemple ya frère Patrice pona ko lobela défaut na été po totalaka bien be extraterrestre neti o babengaka iti tomonake azaka na loboko moko yango na lobi bongo wana eza filme na réalité na loba na bino par exemple neti jeune fille wana azala makangu ya nani Bill Clinton musicien ya wera te mosusu boye bien non kombone yaki Monique tisi ko azali alors ya kokozala nalakisi bino moko mwana mwasi kitoko no d'avance ndenge nalobi boye bondimi te boza kutu presse bokende tala bapara na ye na bakoko na ye surtout bolobi papa robo oyebi ndenge nini yo poza extraterrestre pourquoi pas o bazobenga papa robot c'est possible ngape naza extraterrestre bon naseki me makambo ya serie bandeko ndenge tozalaka boye ata omoni mutu bakufi bakundi ye ma bokanisa te lokola aza extraterrestre akokufa te ntango mpe bakokunda ye akobima couleur vert non akokufa ndenge mutu nyonso akufaka bakundi ye mpe ntango bakundi esili nsima ye abimi akei azongi ne kuna kotaba extraterrestre ndenge kaka kotaki ndenge kaka transformaki ndenge mpe akokende yango ntango bolobaka chasser les démons bolobaka mpe bien bademo bazalaka na biso na sawa bakotaka na nzoto ya bato bademo bazalaki baange donc elakisi mpe boye bademo mpe baza bon nayebi te extraterrestre elakisi nini bato bazalaka na mabele te no baextra ya terre nayebi explication nango te mais bon lokola baange bazala na mabele te bango mpe baza kaka bato mabele te badehors terrestre donc na mokili oyo soki totambulaka na bademo bazalaka awa tozalaka mpe na baextraterrestre bato ebele toliaka na bango moke mpo baextraterrestre baza na bango moke me baza parmi biso nalekisi ya oyo ebangisi toso te bon bandeko ekirima yanzi vraiment bozala na ekenge mida mpuku oza na ekenge me ekenge ezosila yo chaque fois makambo ozoloba tozokango ata osali émission ndenge nini modèle ozoloba mpo na la baronne tozokango ere yango oyo oraisonne osala calcul bien mentalité calcul apete pamba te olandi kaka émission ndenge nalobi ko yo ndenge oza wana ovanda na la baronne te baoyo nalobi bato oyo bavanda na la baronne bakutana bavandi bale baseki yo kutana na la baronne te olia na la baronne te boseka pe te alors ofungwama
internet na kombo la baronne. Bon, na kombo ya maison mère. Mais au mati, au yebani, na kombo ya la baronne. Au sali mbongo, na kombo ya la baronne. Baye kolinga yo, na kamwa mibali, ya gu o lingaka, na kombo ya la baronne. Siko lokola, ozana la baronne ite, boule yo moko. Soki kutu, chinoise, révolté, Suzuki, abeta yo loko lela, Nadine Mukendi, l'une d'autorité bakimisio, seko yemoko la baronne, eko zandengeni. Po bato ba lelisa yo, ba beta yo fimbo, eza bangwa, na ba papa king, tangwana, ba papa comité, bat bako benga, ba kimia. Donc, bilok bato ba kimisa kiyo, ba lelisa kiyo, ozwa ki na problème na famille, bango. Yangwana, mida, soko lingi wa bengo, mida, la Taylor, ata na position yo zali, bako bengo la Taylor. Ah, mida. Na yebi, me yopo yebi, mbebo, sekei. Mbebo kute zala po na yoka kate. Mbebo. Ah, mbebo. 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 Mbebo, ozwa chance, oliango kaka na ndoto. Yomoko loba, osale mission, olota la baronne, bozoliana mbanga. Pozako sepela. Ozo seka na live ango. Ozo repete ka bolianie. Bolianie. Na balibone na uba fanda ki nie. Balobi mida. Ozo eba makambo ozo loba. Po modèle ozako lobelango On dirait mwana mwasa lotaka mwana mobali moko. Seko yena mobali ango. Alotie baliani mbanga. De fois lobaka bongo. Seko yo ako lobango na muto ozo pupola. Eloko a bien. Olongola ki émission après si mata nga na lobela yo. Mais erreur osala ngaza na émission na luka na sali longo tena olobate. Continue na noboy. Eko kota parti wana zala siri eko kota. Parti penza olelaka bozolia na mbanga yango mteko kota. Po na sala be monsieur belé na kota chango te. Oyebi pourquoi? Na yebiso clair. Po na rendez-vous na biso yangana yo. Lokola tozaki na rendez-vous en cours ya kokuta na vendredi ti dimanche ozongi to sansanzot sikoyo soki nazol tia bande wana ozolela mbebo ya la baronne ekoko bebisa rendez-vous na biso. Donc na cadre bongo yango na tia te nalingaki ebunga etikala kaka bisika na tche. Mais bon, lokola na rendez-vous na biso echanza, alors sikoyo la baronne pe alakisio mbebo. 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 Ah, mbebo. Mbebo. Ogotikalaka kolia yango te. Même na ndoto turo golota te. Po la baronne pe salalaki na se afukamaki olota lisusu te okolia mbebo te ni na ndoto. Alors nga pe turoyo sikoyo lokola ozo continuer pozo continuer ezato bandeli po komba la baronne ope misano yango te.
okomaki nde koloba kamwa bien to clash moko ya pete. Mais sikoyo ba clash oyo komosala ya mafinga, alors ozokota niongo. Niongo. Ah, niongo. Kota niongo arando. Awe zate kota niongo arando oyebana. Kota niongo arando olela. Yo auzaka mukongo. Yo koma nani? Swahili. Muswahili. Mungala. Muluba. Baningano ne Kirima Yanzi. Gloria sakomine Muluba. Gloria Emilio. Enika de Masimanimba akomi Mukongo. Sikoyo yo okoma nani? Olongwa Mukongo okoma nani? Awa nde elengi. Mondi Mokonzi. O Rando elengi. Rando zoma pamboli. Rando ekumbama. Rando elengi gu. Rando sukali. O Rando. Okuta na batuka bakochola osa motif. Simba to zakana babinguna. Mais conseil n'opesa yo, tala cop na yo, tala courage na bato nzamba che pembeni na yo. So ndo se pesa bato nyonso kozakana ba manka. To comme na système ko vivre net liputa ki zoba. Loko ezakanda munda mutabetra kango tolo. Et là tamaka na liputa. So ki si parle bi ngalo kana leka cher bolongola, na liki maputa so sana kati na cher. Mais oya moi je so be bolongola ngana na kolata comme na défaut. Et ce sont pas nga très bien. Makamna zoloba zonga giga. Je suis en couple. Je ne sais pas si c'est comme je suis en couple avec un homme marié, ça veut dire que je suis célibataire ou pas, mais je suis en couple. Oh. Je suis Chiza. Okuta na batuka bakochola osa motif. Simba to zakana babinguna. Mais conseil n'opesa yo, tala cop na yo, tala courage na bato nzamba che pembeni na yo. So ndo se pesa bato nyonso kozakana ba manka. To comme na système ko vivre net liputa ki zoba. Loko ezakanda munda mutabetra kango tolo. Et là tamaka na liputa. Ceux qui si parle bi ngalo kana leka cher bolongola, na liki maputa so sana kati na cher. Mais oya moi je so be bolongola ngana na kolata comme na défaut. Et ce sont pas nga très bien. Makamna zoloba zonga giga. Je suis en couple. Je ne sais pas si c'est comme je suis en couple avec un homme marié, ça veut dire que je suis célibataire ou pas, mais je suis en couple. Oh. Je suis Chiza. Oh, atabanda kocha bilamba. Okay, bilambe komi mutu. Glagati. Arina bokonzi na sepeli nzamba salime evolution. Ona nabino bela yamba to tenzembe zakaka kinyo. Samba batela mwana wana akola nesengwe. Karina mokonzi oya lesamide yane. Ayolele sanako ya rieta. Yo lele ayolele Karine mokonzi mesi na yo ayolele Karine mokonzi ya yo merci mama ayolele Sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele merci voilà c'est vraiment évolution ona nabino bela yamba to tenzembe zakaka kinyo samba batela mwana wana akola nesengwe Karine mokonzi oya lesamide yane ayolele sanako ya rieta yo lele ayolele Karine mokonzi mesi na yo ayolele Karine mokonzi ya yo merci mama ayolele Sambe ya pambola mwana yakola nesengo mama ayolele merci voilà c'est vraiment
Olobini ni musu nini? Oh, atabanda ko cha bilamba. Oh, ke bilambe ko mimutu. Gloire à Dieu. Arine mokonzi na sepeli nzamba salime evolution. Ona nabino bela ya matote nzambe zakaka kinyo. Zamba batela mwana wana akola nesengwe. Karine mokonzi oyo lesa mide yane. Ayolele nako ya rieta. Yo lele ayolele Karine mokonzi mesi na yo ayolele Karine mokonzi ya yo merci mama ayolele Zambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele merci voilà c'est vraiment évolution ona nabino bela ya matote nzambe zakaka kinyo Zamba batela mwana wana akola nesengwe Karine mokonzi oyo lesa mide yane ayolele nako ya rieta yo lele ayolele Karine mokonzi mesi na yo ayolele Karine mokonzi ya yo merci mama ayolele Zambe ya pambola mwana ya kola nesengo mama ayolele merci voilà c'est vraiment Poso laki na karashika neka na Cassandra Scorio za nani Poso laki na karashika neka na Cassandra Scorio za nani Poso laki na karashika neka na Cassandra Scorio za nani Poso laki na karashika neka na Cassandra Scorio za nani Poso laki na karashika neka na Cassandra Scorio za nani Poso laki na karashika neka na Cassandra Scorio za nani Atumuso na TikTok ya ke pato te pa je peux pas sur la main. Auto sur ko na kikoso na biso. Bala ba ya obo na TikTok. Bino batunza ba pam holi bino. Tie bino ba papa obo kuti déjà la demba ba ba bien la salle de bain aussi sur côté ba mon la chambre et tout ça. Biso aussi ba chanson. Biso aussi sur ko na kikoso boye. Oye makolo do na libanga mone no kulula. Okululi makolo na libanga papa panga ebo silisi nzambe allez o kale sona nga na uto ni kama donc na ebo na passer no makolo na nga silisi la fille ba yi mama osala ai na nini kale sona nga allez awa na kena ina ka bilamba. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour à la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Namo na zana chaîne de chaque topo. Il y a boss de JP Kiama, ta et boss de boss ya ni amendage. Donc on va dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiama on a na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour à la Elengi ya Komba Congolais TV vraiment.
ngamona zana chaîne na biso kitoko ya boss na biso JP Kiama ta ay boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa mtalongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama les boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamona zana chaîne na biso kitoko ya boss na biso JP Kiama ta ay boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa mtalongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama les boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko leka te sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.